Bonjour, bonsoir bana mama ça dépend heure nyonso bozwami c'est Noela TV napesi bino bambote bambote na kombo na Yesu Nzambe na lola abomba abatela biso la famille j'espère que boza bien bisika nyonso bozwami la famille la chaîne toujours à l'avant eh, c'est Karine Mokonzi la baronne mama ya YouTube mama ya Ariete ta en tout cas fanda na yo ma chérie bijou I love you c'est Noela TV bana mama tolali tolamuki bijou juju bio mpe alobi ke ngai mpe natelemi ngai nazokende kocontredire Karine Mokonzi na mama na ye na oyo nyonso tomonaki na YouTube oyo mama Charlotte ayaki koloba comme témoignage na ye mpo na bato mosusu ekomeli bango ngambu libaku ndenge moko ye moko alobaka ngamo donc ngamo na ye moko ezongeli ye toyebi te soki akoya korépondre la baronne ou bien soki akobatama ndenge abatami mpo la baronne alobi eh, oyo akoya koloba ye mpe akoya akotikela susu moto espace te parce que trop c'est trop parce que bolekisi bino bozobanga susu te mama bobanga ye te papa bozobanga ye te donc bokomi koya na ya bino ba raisonnement mpo boya kocontredire mama mokolo or ke bino boza na mama na bandako mpe bozala na barespect ata mwa moke bino respect eza te bozoya bozo kofinga n'importe quoi Karine mpe alobi nga mpe nazali eh, oyo ya kotia libanga libaya pardon nga nazwi yango na buki yango natie na moto me Karine Mokonzi la baronne akotia beton totala bino bobuka yango alobi ke iya ya ye mpe aye voilà en tout cas bana mama bozala natiela bino la famille ndenge ezalaka kaka tolike tosabone topartage na Noela TV ekosala biso bien makasi la famille bozala natiela bino la baronne encore mpe la baronne aloba wana tembe bokosilisa ngo bobanga te bokima te juju bi yaka na yo na malembe na kotonga oyo ozokende kotonga moto ayambi yo na ndako na ye sere na yo ndeko na yo ayokeli yo mawa yo ozokende kofinga kotonga ye vi na ye azokosufrir na yango soki aperda mwana na ye yo ozoyoka yango esengo yango bino bakongole basalaki bino na matière nini yango bozalaka na yango bozalaka sa mawa ya moninga ndenge azokosufrir ndenge alelaki mwana na ye ndenge asufraki yo koya wana kutu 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 obandi kofinga yo kotonga ye eza mabe bochange bozela hey. Yaya okosa biso ake bacuba mbeli na mutu sikoyo ti lelo baswanya yo te mbeli oyo ba Fabrice soki Cédric mwana bato acubaka yo na mutu na masasi oyo babetaka ti lelo yo baswanya yo te Baswanya yo te osalaka ba live baokanga na bango oyo bameshe ya coupe carré siko mbeli yango okanga pota ngo na bakisi ya mboka batindela yo bakisi euta wapi kisangani okanga pota mito moko boye moto ya lokuta okanisaki okota bato nyonso ya lokuta je te rappelle nga na benita te oya kokoseli ye makambo abeti yo kara mon frère nazongisi yo mobali mpo na kimwasi naluki yo namoni te mon frère nga okosepela oyebi nga te tuna bato touta na bango na youtube eya na eloko nayebi osala koleka rando te mpe ere tosilisa rando yo moko omela mpe ape mobi wi mpo nde nauti rando moi barando osalaka ya mikie wana okosaka basalisi yo rando ya 2 jours 3 jours batiki yo yaya nga napesi yo deja natikali na 5 jours na par jour 4 live fois 5 et 5 combien naza na oti le 24 nazonga belgique le 25 Eh, so oyeli nga le 25 na oza te devoir napesi yo okoki te sikoyo loko okoki te nasaloni na aide yo nao na devoir opienga opienga devoir ya grâce te momataka avion bon nazo comprendre ere ozalaki na mboka bwaki na bino na ba whatsapp te yango oyebi passe na nga te nga kutu finga nde nga na ata na mbongo na banki te ofinga nga mpo na avion te eya na fi amata avion na kisasa lokwa nga te oyoka voice ya Sara Tola te ngam napesa bango elengi ya business banda to ya business epa bamusicien epa bapoliticien journaliste oyo asambwisa business na kinshasa nakendaka angola na business héritier wato aobeta na kisangani na okee kisangani na business aller retour nazokende ba algérie na business mpe naki algérie navandaka na ndako ambassadeur. Oh, peut-être oyebi te, yaka nao na devoir. Donc devoir yango otyeli nga Gracia. Oh, il fallait otyela muta malonga. Gracia oyo nalesa na bokola. Eh? Na nde kolalisa 21 ekeye na chambre. Ake lokola mwana mawa ake olala. Ya yo pianga devoir na mukala. Tuna ye. Ana wifi ofele ana poto. Apelisela nga live tuna ye yo pe mokoni olalisa Karine. Modèle na beta ye na kata ye bakovo ye na vie obeta nga ata mbata. Oh yaya otyela nga diversaire oyo oh, akorepondre ata nga te mpo ye moko ayebi yango ovandeli ameka te avanda na ndako na nga ayebi de quoi je suis capable ti ayebi lukela nga diversaire ya malonga oyela nga grace te mo deja mpo monaki aza diversaire te banda banda oya poto so mona alati versas er nga leader na lati omoni te yepaki osomba chemise na chine akangi yo lizita na loketo nga nde Bernadette Masengo asombela nga Versace ya, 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 ya 3800 ese nakoki okanga eloko ya 3800 lizita te mpo nayebi valeur nango ye azwi mwa chemise na ye ya 35 euro ya Chine omoni nde alingaki on lizita ata chiffon yango omoni couleur ya Versace nde nde ezalaki jaune na makasi encore biloko ya Chine babakisa yango ampoule babakisela yango couleur yo moko ah, geste alakisi te alingi leader mpo ani alataki Vuitton te mpo ani alataki Gucci te mpo ani alataki Fendi te mpo na nini alataki Louboutin te mpo na nini alataki griffe mosusu te alandi kaka lokola leader aolata Adidas ayebi ke soki leader aolata seke yango moto ya na temps yo moko omoni moto yango tyeli ngai devoir yaka na edo na devoir devoir ani ya grâce ndenge omona grâce wana yebake mobimba na nga vitamine ana mpo litama evimba na libumu ebima ekodo tala maîtresse ya vitamine tala maîtresse nga mpe moto alakisa nga camarade na nga jael camarade na nga danseuse nde banikaka vitamine na liboka ndenge ededwa tuta ya pilipili saraki oteka na États-Unis na tutaka yango donc nde omoni ebongo apart diamba mpo nga na mela diamba te apart diamba ndenge balala mibali balalaki na kwiti apart yango ndenge omoni wana photocopie ya mokanda na nga aza na diversaire te na kote wana mon frère tu t'es trompé t'as mal choisi l'adversaire lukela nga adversaire mosusu sala live na butu bimisela nga motu mosusu ye te aye poto oke concert a même pas na 70 euro afuta batya ye makeup yo omona te ndenge okangama na lunette po matama vitamine ebimaka tema matama ebimi minene ekotisi yo misu misu ezindi donc akoka kotikala sans lunette te mpo misu esi ezindi mpo vitamine esala mosala alekisi dose ere bazongiseli passeport abi namela yango ya mbangumbangu mpo na oke poto tanda esali kibeka sikoyo moto azangi 70 euro ya makeup ya nde adversaire eh? moto azosemble azolata ensemble ya vert citron na concert alati veste na concert bato balata veste na concert ya batonton ba bamessieurs biso baa basi na concert il faut oniata il faut niata concert oyo ayaka liboso ya le 25 novembre mpo alata mwa butu wana Givenchy ya bachinois ezaka nde balalaka ye na règle nde asomba buti ti siko mbala oyo balalaki ye en plein règle te yo mo omoni te ndenge azotambola azobatama batama ozosentir ye ana poto ti osentir ye nde adversaire o te mpo bosolola te soki bobanda osola nga bengo ya ngai biso mpe ya Gigi longola na nga e olinga te na nga ayebi ka okoka te olinga te hey, aza na live awa nde na osala boye ayebi ke okotisi ye na erreur olinga na te Gigi luka moto mosusu tika mwana bato asi abatami na Lyon kuna obwaka ngunda kote mwana Gloire Olangi Gloire epa abwaka kuna tika ye azosala ngunda na ye tika ya concentre ngunda Gigi lukelanga adversaire mosusu yanga de ya ngunda na ganya ngunda ye aza na debi ya ngunda azolinga akima na poto donc ye longola yelanga adversaire mosusu yaya yelanga adversaire mosusu eya faute no te ere ozalaka no na mboka ozalaka na telefone te donc tinga na omata ba aller retour baavion omona na yo te je te comprends bino bosali telefone na poto po soki ere waka na bakisangani kota mai ozalaka na telefone oyenga oyeba ke yo kokotiela nga avion te o grâce ya voyage yo voyageur te yaya tia koma na idée oke oluka visa ya États-Unis mpo nga bareflanga na New York numéro 1 na bango ere nake New York badésactive visa na nga nde bango nyonso bakomi na bula oke États-Unis avant nga ntangelanga journaliste ya mwasi ya YouTube ezo akenda États-Unis avant nga ntina koma na New York barefle nga avant nga nani ayeba akota ambassade yango ezalaka azala te azala te. Natikaka poto te, naye na poto yoko motinda nga na kekini. Ya na na mwana kuna te, na na tata kuna te, na na mama kuna te, yebisanga na kekini koluka na ye. Yo moko explique nga no, leki na nga Tanya aoya kala te. Naki oluka na ye, leki na nga Alma tosolola na appel video tout le temps. Nga na na mwana na nga mokie na poto. Natiki mwana na ke ka kini ka sentiment babeta nga mbasu ya niar kos eh babola nga eloko moko ya niarkos eh. Nake yebisa nga na oke otala na ekoko na biso, yebisa nga moto nga na oke otala na kini, sala live lelo, yebisa Karine kende kini mpo oke otala papa ya bino aka kuna naa na papa te, que son âme repose en paix. Moto asumba nga nazalaka na ye a tous les jours, moto asumba mama na nga koko na nga nazalaka na ye awa, nga moko nasumba charge na nga na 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 poto. Yebisa nake kotala nani yaya, na motu na kini te. Nga mobali abalaka nga, abala nga na poto, aboyela nga na poto, nake kini koluka nani? Eh, tant kokende kini na préféré nakende nga na, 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 na Paris, na loué plateau amigo, nasali ata 18 émission na mbongo ya voyage ya kini. Je préfère 18 émissions totoki olukani ok te chéri, nakokende so na na objectif na na eloko eza important. Nga na bota na poto, na na mbongo oke osomba lupango na kini te, nga na mbongo oke osomba lupango na kini te, donc na na eloko ya important ya osala na kini te. Nga Karine eza te, eza te. Ata kumatala nango esisi nga mayele, donc nafuti ka billet na ke kini, nafuti hotel, nasali une semaine, nalie nalie na baluki, nazongi billet na nga na ozongisela nga, donc natie ka à l'occasion de rien de mopepe boye. Oh yaya, nga akoma na nga mama mwana, nasala esu makambo na occasion mopepe te. Nga nakoma soki nazwi mbongo, calcule liboso provision ya pampex, calcule liboso provision kolia mwana na nga, calcule liboso bamafuta, bapoudre na ye, bakisi na suki, bilamba na ekomi mike, na longoli na valise, na bandi koluka ya minene oyo eleki ye na remplace. Toa na moi, na bandi olukele basandale, bamapapa leka mopepe. Donc nde toa na moi boye deya na sisa ya makambo ne ya ete makanisi na ngai ekoti deya na hiver, nazoluka deya bamanto oyo eleki ye na minene, naotala ngo na bainternet, nazoluka nde natambolaka bapantalon oyo ya kilo mpo hiver ekobanda kala te. Donc yaya, ngai nakoma deya décalé, nakoma kokanisa en avance, nakoma kokanisa en avance. Toa na solde, nazoprofite na solde, naotala mwana ngai obanda classe na janvier, donc ndenge aza mbinga boye, bilamba bana 5 ans ekoki normal. Donc ndenge obanda classe na janvier, naosombeli ya bilamba bana ba 7 ans, 8 ans, mpo bana mindele baka mikie. Omona mo mwana 8 ans, mwa robe na ye azali mokie, mais mwana nga azoka mpe donc ko mwana ya, ya mboka na biso, tala mopende, tala loboko. Donc neti nga aire oyo nazoprofite na basolde, bamanto ti bato baosomba, moto aosomba mwa robe ake mwa bikini koleka mopepe te. Nga naotala babuta makolo ya bana mpona malili, aire hiver ekobanda, na place nasomba yango cher, vomi na profite na solde. Omoni kote naza sikoyo, otinganaki okokangisa mbongo, nafuti biye, nakeka akini, nabeti tour, nazongi. Yaya, wana ngungi nini aswinga mushtece eh? Nakomobela maladie du sommeil. Oh Sara, ozotiela nga concurrente ya Grace Temo. Grace Temo nde aza ne fo balale mpo alesa mama ya bango. Nga ata balali nga te, ya mundele alesa mama ya biso, azalaka na social abana tandere tondimo te. Nga ata balali nga te, mama yanga aza na social, mundele afutela etonga, mundele afutela hôpital, mundele akopesa ya kolia. Soki azangi na couette ya komizipika, mundele akopesa couette na kadi kutu bakoko kabila ata kadi. Grâce ifo balali alukela mama bango soso abonani ya ngai na bonani mama ya biso alia ane soso tali ngai su misuni takoma fia mbisi. Donc nabonani nabonani te ka biloko aliaka tous les jours, yango alia na bonani. Mais mama ba Grâce ifo balukele soso, alamba pondu na loso, basombele ekoka na bonani. Mama ya biso na bonani osombele ekoka te, il faut pese cadeau. Omoni différence? Siko moto bongo nde ozotiela ngai ki yo concurrence na nga e yaya, moto ana na problème, ana na problème ya santé ya mama. Soki mama akoti hôpital, abela vertige, nga soki mama biso abeli yana na vertige, abela te, ata ordonnance ebimi 100 000, mundele osala mosala na ye. Ata ordonnance yango emati nga na makolo ti na motu, mundele akosolola. Avotiela nga Grace concurrente, yebisa ye amema na mama ne na poto. Ti ye moko abwaka ngunda na 2024, ya yanga abwaka ngunda na 2019. Nakomi poto le 6 novembre 2018, nabwaki ngunda le 19 4e mois 2019. Ok? Donc na na 5 ans depuis nabwaka ngunda. Ye sikoyo abwaka ngunda lelo, sikoyo moto abongo otiela nga concurrence, est-ce ye asi asamba? Nga na ngunda na samba ye, nayebi nde bafutaka avocat, nayebi nde basalaka ngunda, nayebi heure ya rendez-vous, nayebi kokima mbangu. Otiela nga concurrente ya mutu ye moko aomela vitamine ekoki obouche place mwana avandaka. Eh? Exa vitamine ebouchaka na, na col ebouche. Sikoyo yo ozokotiela nga concurrence ya mutu ana na problème ya col, nana alongola baposo ya vitamine oyo etelemi ye liboso ya col. Po superme ekota mwana avanda nde otiela nga concurrence? Oh! Ya yango bino ba pede nde bolala na baninga bino mibali bino ba ba ba, ba, ba mades ebebisaka bino mitu. Oh, yo moko ozomona te ke ye te, omoni te ke ye te. Oh, ye te. Il faut kotiela nga ta Sarah Tola ti. Yo moko otali Sarah Tola na nga ndenge omona nga face, yo moko omoni ke Sarah te eh. Obi na meka ta grâce te lipapa linzanza otombe kutu trop bas. Lipapa linzanza bino nde bomona mutu ndenge ayaka kokosa bino ayaka kosala bino ba impression lokuta po aza ne mito. Ba impression ya kokosa bino ya lokuta. Nga sikoyo navandisa ye na ndako na nga, nayebi de quoi aza capable. Fille ya roda jamais, fille ya kwiti ya diamba niveau te, fille ya soif ya lokolo ya suka ya mabe. Eza sikoyo bango basala mambo ya sese, bango baa ba hypocrite, basala mambo ya sese. Nga sikoyo naka hypocrite te mpo eza vie na nga. Soki nalingi mobali natangi ye na réseau sociaux mpo vie na nga, délire na nga. Ata bolobi echange nga Carine Mokonzi te, ni d'Adam ni de Eve. Oyela nga grace ya moto azalaka lele, azalaka lele na mobali na coach na Londres ya osoyoka nga na vie ya kilele. Oso olingi otya grace, atyaka ye na Sara, bango na bango basala bakilele, bayebi nde batyaka baninga basi misapi, bayebi olembola se ya baninga basi. Nga nao nalembola moninga mwasi na se te, nao namela libela moninga mwasi te, nga amelaka mabela ba garçon neti boss noki basa. Soki mpe azalaki garçon na tai na bien na ngai namele libele tai nde eboma ye. Nga amelaka mabela ba garçon. Yo ozoyela nga moto amelaka moninga libe, ya amelaka libela moninga mwasi, moto amelaka alemblaka katikati ya makolo ya moninga mwasi te. Moninga auti na règle, oyo olembole na katikati ya makolo ya nde moto otyela nga oyo ya niveau te. Banda loti le 32, ata alobi français asangisi yango na anglais, aussi longtemps alembla moninga ne mwasi na sa makolo yaya, ata na miso ya Nzambe na oleke kaka non, nasala abomination wana te. Ata na loyenge na nga, malgré ata na pense na nga suka non, nakoma na etape wana te ya kosambrasane na moninga mwasi. Nanu likanisi wana eyelanga te, moninga mwasi amelanga libele to akarese nga. Donc même na ba dernier souci na nga yaya eya te. Baloba jamais na vie te, me nga nasenga Nzambe ntina kokufa eya te. Na préféré na compter mibali misapi ya maboko na ya makolo, me basi te. Je préfère encore nazala infidèle na mibali, me naboko ozala fidèle na moninga mwasi. Fidélité na moninga mwasi nde nga na boya. Nga nalingi nde nasisaka mibali na misapi ya maboko, tosisi misapi ya maboko, tokonte misapi ya makolo. Soki mpe ekoki te, tobandi okonte na misapi ya nene ya mibali na nga kaka mpo na mwasi. Mais soki ekomi kaka konte mwasi na nga non, olingaka un te, un te yaya, un te, un te. Nga garçon, garçon oyoki ata soni te. Namoni onzo onge se soulage, onge se soulage, obike yo osepelisa nga sa makolo no, nga nasepelaka nango. Oyo yaya wana na ndoto banda olota eya sutuka, eza na ndoto sutuka. Nga nafia badelire, nafia bato nga deya bamibali nalinga basa makolo ya kilo bongo ya tokabwani. Nga bagenre nga baguna nga bamafisi banani oyo musicien oyo ya leader komona nani, Nzambe bato bayebi nga baguna nga mpenza. Nga bato bamemaka bacharge bongo te, ya charge anokitela wana ya surtout basera na nga nao nabotaki te. Oyelinga bilo ya kilo bongo ya yo panzanga matrice. madesi eh, mwana vanda nga na libumu mwana komo jembela jembela nga te nga bamafisi bagez bachitititi aye bakomona otanga te yebi kaka par rapport bebe te nayebisaki yo yo mpona sepela na okeye bakata openi bakati yo na mbeli bakaboli yango katikati ozwi kota likolo obwaki omoi so otikali na nsima wana suka wana ekoki oleka epa na nge ekoki okota me nde ezaka bongo lokola kwanga e eh, eza charge ya makasi mm, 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 na bando olingaka yango eh neti ya bongo soki toa na mbeto so versele nga nalamuki nazwi lingette ya bandi opangisa ya esisi nga paki ya lingette ti mpo yango moko nano ya lokola kwanga na bandi opangisa na bandi na se ntina mata nakoma na motu ya paki ya lingette esili e biso bamama bana toekonomisaka balingette e ya kolongolela bana bania eza ya balingette ya yo te na banini na yo non o kende bakato yango tosalelaka ata de lingette soki tosisi nazwi kaka de nalekisi likolo chachachachacha cope esili il faut azalaka souple na vie toa na poto toa na mboka ba stress makambo nyonso en avant en avant vitesse e nga nake kosepela na charge ya bongo o il faut nazala mitoti yo omoni te ke soi disant wana sa makolo ya kitoko ndenge oloba mozangi mwasi ti okoma mades mpo mwasi akolingo aza te babaya kilo wana omemaka charge soki eza kitoko ya na beti gazo bimisa mwasi mpo soki oza mobali oya na nzoto kitoko yaya toyebaka yango epa basi tokomona nde basi baobundolo na coin koto koto ya yo na obundisa mwasi te nano obundisa madesi te toyebaka tozalaka kote na biso basi tokota mibali mpo basi babundela yo te bamadesi babundela yo te finalement ya yo elengi no eza epa banani banani baokako elengi hmm? Yo kote nini oa kote nini mopanzi nini jiji yebisanga oa mopanzi nini o oh, mpo yo mpenza basi balulaka eloko no yaya ifo ozala na basi 5 na tiktok oyo mpe basimaka yo ifo baswanelaka yo ndenge ya fredi koko akende ya kobotola patrik tv oui alakisa biso ke Patrick a mobali asaleli mobali na zuwa en plein air en plein mokili abi okotrompe nga te tv bima pesa chaine na nga or pesa matalatala na nga maneti ya talo eh yaya mbala moko biso mpe tobi eh, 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 Patrick oseke ndenge auta bangola kuna aningisa eh aye komatisa ya fredi koko basuki ya motu etelemi ya fredi koko azosuwa nazokipe te ya fredi oyo biso tomonana na tiktok amida fi classe andimi akoma sitoche mpo na bolingo andimi akoma sitoche mpo na sa makolo ya patrik andimi kisito yaya yo wana moto akoasime yo na kisito ozwa te ya yo so mobali ya olala oyo obatama moto akoasime yo aza te na miso ya mokili ke nalalaka jiji naka na ye jamais so lokuta bimisa lelo lobi te so lokuta kaka lelo na 21 heure juste heure de france postele biso moto akoasime aza te sikoyo kitoko yango oyo oza nango na sa makolo eyaka moto asepelaka nango te wenge olatisa yango nga te mon frère ose trompe oagu na nga te ose trompe nga gu na nga te ndenge omitie bokokana na mafisi te peut-être bokokana na ye na choko peut-être bokokana ye na choko mafisi aa na bassin yo aa na bassin te namona video na mutakala ti yo mona mwana mafisi abota te mwana mipende oyo azwi ya koko na bango ti yo okomi yo nga nazokende apres na mafisi na classe oyo kuna pembe na mafisi nani ako yo bandoto nyonso oloti ndoto okomisi en réalité ndeni Gigi, yo koka olota ndoto te yo moko esukeli yo ndoto ya bababa yo so oloti yo ngo komisa en réalité o nga naza près près lokola mafisi nani ayebisi yo nga moto nayebi mutakala mafisi na nsima mokongo na ye fo tuna nga nde nayebisa yo moto ayebisi yo kokoka na mafisi akosi yo boyaka na lie moko ya choko apart choko boya bandeko te bokokani na elo te na eloko te yo oza misu 5 ya mafisi aza misu lokola maambili ya bele okozwa wapi pembe ya mafisi eloko esangisa bino kaka choko soki lelo abi atiki ne choko nayebi pe te soki nango asalelaki epati eh. Nayebi couleur akoma te kaka ndenge azanga moto apati bongo boza esu bokokani esu te boza te soki azongeli pati bokoki ozala mwa bacollègue kote bobanda kosomba basavon na bahuile ya mélange na batibe bokoki ozala bacollègue ya choko siko apart wana nango ayebisi yo yo namona yo en face nzoto nyonso mipiku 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 yo mafisi oyo ozoloba omonaki na internet osomona yo en face. Moto aza nzoto petepetepete lokola salade ewo, ozwa wapi? Yo mwana wa mwasi oyo akoma lele, tomona ke yo omoni eloko mafisi abimisa ya mokili te. Sikoyo yo okokani na ye na mochopo, bokokani nde bobwakaka ndenge moko. Osoki aye kota azobwaka ndenge alelaka, yo nde obi bokokana bobwaka nazoyeba te. Ressemblance yango, il faut expliquer bien, il faut expliquer bien ressemblance oyo bis naza près près lokwa mafisi, bokokani na michopo. Yo mwana liboso soit disant obota mwa mwasi, ye mwana na liboso mwa mobali. Sikoyo nazoyeba te bokokani wapi. Explique un peu, il faut ça live lelo, explique nga lelo. Matisanga oyo nene ya eh. Bino boza kara aotala ke a tosololaka, tosekaka, okanisa obanga yaya. Nalala, nalala, pema, pema, oso nalobi pema, e pema, pema, lobi nalembi rapport, pema. Nene ya oyebi bana oyo bakoma se baye bafingi yo, yo ozotala ke nakipe nanga te mambo réseau sociaux. Oyebi kango bakomisi ke lokola ozobanga bango. Jiji. Mabe na bango nde yango wana. Te, nga sikoyo so oyebi nga te, Jiji, omoi nde nafandeli oboye ya tofandi, oyebi nga te, tofandi no na Camarade no Sara mpe abe asuna eloko répondre yo te. Ye mpe akoti na université akara loko akibase te, ye alobaki bango babaka bilombe ti soki nga na orépondre te mpo na otala ya game ya réseau sociaux. Bino bokomisa yango ya solo. Boya tovanda, aza na eloko orépondre nga te po ani voice ya mama oyo abaki aza nango, aobimisa yango. Mais tabi, mais Sara amona miyokaki voix na nga. Sara, boni boye koprotéger voix na nga lokola Linda Lumumba obimisa ngo après 60 ans? Oh Sara, voix ngo oya ndambo oyo otielaki bato, nene azoloba, yo otiki yango ndeni? Mais apasa Karine, pema mpo na lelo kaka ozongela bango lobi. Pema makasi eza te. Me fashion nanimba kaka boye, nene ayaka ye na petit bino mpe bato bokomela nga na opekisa bino. Ntango bafingaka ye awa, bomonaka, boyokaka. Soki akoma ozongisa nene ayaka, nene ande nani bango kuna baloba ye juju wana nabaki nga azala na mobali te na tulati kokanisa nga nayebi ye, tokoma obetala nga na maso ya mibali. Te, nene, tika apesanga kaka ata 5 minutes na okeli oyo na okata, mais 5 minutes kaka nalobi ye aloba lekiti e a na réseaux sociaux. Omoni kutu surtout na mwa eloko na bino oyo nene abenga TikTok, mwa eloko namonaka, amoni ata mutu aza te mpo Jiji yo nde outa mboka, oyebi barando nga asala na YouTube te. Yango ozwaka pema koloba, okanisa mpo ondire ndenge ozoloba wana ke bato yo mona oyo juju yo omona ndenge oza mwana mabe. Ere babeti yo epa Elvino, okende na ndako ya fille moko bozotonge ndenge aza child, obosani oyaki otonge epa na ngai te. Oke na ndako ya fille moko otongi epa na nga, oke epa na aza child azotonga ona bacamarade na ye, oregretter boye na boye, boye na boye. Yoka esinga na boyaka kopusa pembeni na poni ti oyaka babelgique ozobondela nga tomonana na oboya poani mpo nayebi ke bato okutu bayambako na bandako osilisaka bango loposo. Sikoyo ti oyaka Belgique nga na yambo, ti oyaka Belgique nga na yambo, okomi mpe o ovandaka na Kikuku, camarade ya Majaki akabela o elongo ye Majaki moto akabela yango, ekomi su camarade na ye ye bokoyiba. Me tuna kaka kibasa oyo pia bino bamatière, tuna ye Kikuku wana navandaka na Belgique ya nani. Bolobaka Majaki moto akabelanga ti aka na mapango ebele na Belgique. Siko elongwe Majaki, ekomi camarade ya Majaki. Yaya na bochange, bokoloba maloba 18 na sujet moko, 18 maloba, 18 maloba na sujet moko. Lelo okomi yo mibali nyonso olinga na vi nga naleki bango na sa makolo, naleki na kibasa oyo. Oh, yaya, yo komobetele bordure, bapesi yo 300. Omoni bino bamades boyebaka kovanda na bato te. Moto apesi yo 300 ya protéger ye, nga mutu na na orandu ye fo kumisaki, okomi obete na bordure. Nga nayebi nanga ta ya katikati ya makolo na ye te mpo tosala te, nayebi te. Oh, yo ozolobaki oleki ye katikati ya makolo no, eleki ya ye na kilo. Yaya, nga nayebi te, nga na ye tosala te. Yo nde okoyeba mpo ere moko olingaka mibali, peut-être bokoma. Yo nde oyebi mesure ya katikati ya makolo ni ngai na oyeba ndeni ya yo nayebi mpo namona yo mutakala namona ndenge oza na bassin te nzoto ekemba lokwa robo moko boye owuti ka boye ii naobi nzambe mawe soki mama bino ayebaka ata na bomwana bakata na bango yo eloko wana okola no plat pasi ya pamba mama asombela yo bapampex ozosubaka na bakushe azonika bakushe okanisa na boti mwa mobali tala ya yo namona po tokendaka kindumba mpo bapesa 100 euro bafilma motakala namona nde na video wana ya kibasa namona te. Donc yo moto ozo informe nga ke yo oleki yaye na monene, nayebi te oyo yaya na na information te, nalobaka mambo ya lokuta te, na oyeba ndeni mpo tosala te. Alongola bilamba na sise nakimisi elongi, nazwaki ata tan te nayeba eza monene to mokie te, mpo esanga somo. Biso basi bapesela biso mbongo, tokoma obango mona mitakala bato surtout ya batata eh, ezalaka mwa bien te. Biso ba légitime soki na belle famille ezwi nini te eh? Soki na ba soki na bazwi symbole te komona mutakala tata, en tout cas c'est pas toléré. C'est La famille, en tout cas, nakanisi bolandi la baronne na bokebi nyonso. Juju, oluki makambo okosilisa yango wana. La baronne nde mama ya Arieta, oyo alobaka ke atiaka mai na monoko mpe te apemaka te, hein? Alobi ke yaka ngai mpe nakoya, hein? En tout cas Juju, tokozela mpe réponse na oyo ya korépondre la baronne, totala mpe tomona oyo toyoka, hein? Oyoki yango ya bien, nakanisi matoi esali yo pasi, hein? Matoi eningani, elobi e oyo nini yango nazoyoka? No ozoyoka yo moko oluki nde makambo okosilisa yango. En tout cas la famille, nazokoma na suka. Bolanda na bokebi la baronne, eh? Lolenge ya ye alobi ah, oye ngai mpe nakoya. Eza makambo ya mama oyo atie moto na mokili, atie bino na mokili, me bozoya kosangela ye koloba n'importe quoi na kati ya réseau sociaux. Eza malamu te. Boluka kochange bana mibali oyo na bana basi oyo na kati ya réseau sociaux. Bosala nde soni, bosala makambo moko ya malonga te, bomifingana na bino ndenge ye moko Karine alobaki boya tobeta na bakili bibiso moko, me bokotisaka nde bamama, bokendaka nde plus loin, ezalaka bien te bana mama. La famille, en tout cas c'est Noela TV, hein? Ndenge ezalaka kaka, soki bozwi video na biso, kolike, kosabone, koaime, ekosala biso bien na Noela TV. Merci la famille. Hey, Juju, Juju Bio, nakanisi ke mai ya komela ezokita oyo na mongongo susu te, hein? Olobi ngai mpenza naluki, nalukaki na ngai baproblème oyo ngai nakutani nango eza nde ngamo. Ndenge yo moko olobaka ngamo, okosilisa ngo na malembe, silisa yango ngamo lolenge omipesa komo ngamo. En tout cas la famille, tokomi na suka video na biso. La Chine, ndenge ezalaka kaka wana nde la baronne oyo bozomona kuna, mwasi kitoko. En tout cas bofingaka kaka na soni, ndeki motema mabe nde elata bino lokola bolataka elamba, lolenge bomelaka mai, lolenge mpe kimotema mabe na bino ezali. Botika kimotema mabe ya linga moninga na yo lolenge ye azali. Soki aza bien, loba wi aza kitoko. Bolobaka te kaka ke aza mabe, makolo eza kobaloka boye boye. Motu nyonso na nzoto na ye Nzambe asala ye na défaut. Aza na défaut, bokosaka nde te. Moto nyonso aza na défaut, Nzambe asala ye. Bino bomona kaka défaut oyo eza na nzoto ya Karine Mokonzi, ebona banzoto na bino nani yango asi amona yango? Moto te. Boya kosilisa yango bino moko, hein? Silisa yango moko ngamo, ozwi mpe ngamo na yo moko. Tikaka mpe nde kotongaka bana basi, tika kaka kotonga, eza bien te. Kotonga bana basi eza malamu te. Okutani mpe na moto yango mpe balobi ke oyo amelaka mai te. Voilà, osilisa yango. La famille, s'abonner, like, partager, aimer, ekosala Noela TV bien, mpe bacommentaire ya malamu. Bye bye, natiki bino.